ABC One Television, ABC One Television, ABC One Television, le leader en actualité. Bandeko balandi ya emission Tolobela Mboka Congo, napesi bino mbote esika nyonso ezwami bino pe kimia ya Nzambe Tata eyingela o mabota ma bino. Na ABC c'est Jesus Christ qui est le number one pamba te kolala kolamuka ezali bongo habitude te, tala tina bipai binso ezwami bino toloba ete Yesu Klisto nde moto ya yambo. Merci na ba puramente angolano bon dia bo tarde bo noite la reine Olga Lompingala Mokiteno Florence Matondo Mido merci po ete toyokami. Bandeko balandi ya kamwa bokomona biso lelo tosali na plateau na biso te bobomesano pamba te Nzambe azwa lokumu po ete molimo elobi bima pe nabimaki hopital bandeko ebele balobi te kobima te vanda repos nga alobi te nayoki nabima esengeli nabima nzoka nde bandeko bato baloki basi bakendaki koloba bamoni ocean na mwa hopital moko songolo bato ba bango pe bayaki mawa mingi bandeko ba ngai Pe lokola kuna balobi azali awa te, balandi biso wapi epayi tosalaka emission, nayebisi bino tobiki na mpese pe tika Nzambe azwa lokumu. Haa mwana mobali oyo Kabuya tika Nzambe amona ye po toza koniokwa ye bandeko ba ngai. Kaka pona kolobela yo na ngai oyo toali matoyi mangongi, tolingi koboma ekolo Congo, tolingi koteka, mais baninga mosusu bazali kokufa kobetaka mbela tongo midi pokwa. Ba ndeko ba tindi bato ba bango ba bureau de baye kokota ba fafatani baleki kuna na lopango ya sima bakoti boye kasi bobele bato balobi oseya kosala emission te kabuya alongola ba materiel bato moko bazali koluka bino ah tokobima ndenge nini nzambe na lola atombwama c'est Jesus Christ qui est le number one. Ngai na kabuya l'homme puissant to se deguiser nalataki boye te heureusement toyaka na mwa bilamba mibale mibale na kati ya saki nalati boye nakangi foulard nde tobimi mpe tomoni bato wana miso na biso batikali biso toleki kasi bandeko balandi nazali kotombola loboko na ngai likolo kobela nzambe tata Soki mosala oyo biso tozali kosala, tozali kobuka lokuta, tozali kotelema mpo na kopelisa moto ete peuple congolais bazika ndenge bato mosusu bazali koloba, tika Nzambe ba bureau de ba bango, ba soda ba bango bakutana na biso baboma biso mpo ete totambolaka mpe toali bato tokangama na ndako te. Mais soki mosala oyo tozali kosala ezali bobele mpo na koyebisa bayi ekolo mpe kotalisa bango solo, Tika Nzambe justice na ye na psaume 51 etelema na lola pe na mokili po alobi ye aza juste na sentence na ye sans reproche na jugement na ye. Ba ndeko tozali kotinda bongo pamba te esengeli batalaka po tozali lisusu ata na assurance moko te soki bato bazali koya nde omoni azali ko signaler bato ete batalaka po ete tokata kasi Nini tokoki koloba lelo? Pamba te lokola bazwi biso te, tika mpe toloba mpe topasola mpoke. Oyo ekoya, eya. Oyo ekoya, eya. Un miso ga. Bandeko, tata mokonzi ya ekolo atambolaki ndenge boyoki bayembeli ye Felix akomi mbeya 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 Felix akomi mbeya mbeya azali mbeya mbeya Felix amata kita amata kita amata kita mpe atamboli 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 mpo na nsima na yango azwa libungutulu ya monene batie matoi batie jolo batie monoko mpe miso mpe moto Tata mokonzi ekolo, mwana mboka Felix Tshilombo azui libungutulu na Senat, libungutulu na depute provincial mpe libungutulu na kokende kosengaka maboko na mikili ya bapaya ya mindele mpe ya bato ya Afrika. Bayebisi ye livrer mwana mboka Joseph Kabila. Soki o livrer ye te biso te. Sikoyo tata mokonzi wana soswe akozonga. Akosamba lelo na Nanga? Akosamba lelo la gangister Shina Rambo, assassin de la Republique democratique du Congo Joseph Kabila Kabange. Akosamba lelo na cour, akosamba wapi, akoleka wapi, akomela mayi nini na kanya to mpe na ntonga mpo ete azwi libungutulu na bisika binso ye atambolaki. Kasi bandeko, nde boye bolingi bokanga biso monoko? Nde boye ya solo bolingi toloba te? Nde boye ya solo boboyi Republique democratique du Congo elamuka? Bandeko, ata mpe bazalaka babelole. Olomeki pamela lokilo sowa nyango e babukiti fe bana bole bana. Boni boni mwana ya Congo, emission ya boye eyeli yo. Pauvre ndeko na yo mwasi, orpheline de père et de mère, alobi na ndimi na sacrifier vie ya bana na ngai ya ngai moko, nayebi ndenge nini lobi Jife Ndele nakokufela te, mais kaka po nabelela yo Congolais, naliaka mbongo ya gouvernement te, naliaka mbongo ya moto te, natambolaka na ndako ya moto te, soki pasi be ndenge nakobelela bino botiaka ba 1 dollar 1 dollar pe bokotia te, ebele pe bokokosa, bokolaka bokokokisa te, soki tobengi bino na ba telephone na bino Bokoyamba te. Kasi bandeko, tokoluka lobiko ya nani o? Ya peuple congolais te? Ya yo minerais ebele, ya yo bozwi ebele, pe tala ndenge ndeko na biso Felix atamboli atamboli pe libungutulu. Ti jengo bango moko baloba baluba. Sikoyo nani nde ndoki ya Congo? Nani nde bobomi? Mwana kaka Kabuya akomi kokima kima, esika ya kolala eyali te, lobi tombotani na ye, lelo pe tokombotana. Sikoyo tosukaka pe boni o? Bolingi pe bosala biso pe nini o? Bino bayi mapinga ba belole, bwana sokota malonga te, tenue ya malonga te, ba rwandais bakolata ba tenue kitoko, bakoliya kitoko, bamelaka mayi ya tuyau ya biso te, Bino be kosengaka ba 200 francs ba 500 francs bo fa bwa bosombaka boko boma bato pe bako boma bino bino bomoni nde batindaka bino bo bomaka ba ndeko ya bino lokola boko luka nga wana tata ye boko kufa boko kufa boko kufa pamba te makambo bino bokosala elongobani te na ye ekolo Congo. Boni boni ba soda belole, boni boni ba soda oyo botangi bokoti ba kelasi pe baya ko utiliser bino na tomwa mwana ya moke boye? Boni o, boni o, boni ba belole boye pe bongatalaka na ba tenue ya bino na ba minduki ya bino boye koluka nde ngai mwasi bayaka koluke bongo boya be maboko civil pe boya kokanga ngai te. Bokoya na minduki bokoluka ngai pe na lola pe na mokili bokozwa ngai te po Nzambe Tata nde ali kobatela. Felix wana akozonga te na resultat nini zero sikoyo tokobunda etumba boni tokobunda boni po Felix azongi zero tokobunda boni bitamboli nyonso atamboli na avion koyenga yengo ayengi akomi mbeya mbeya mpo na kozwa libungutulu baboyelela motema mobimba be apesa Kabila Kabila pe avandi Akokende pe kolukaka ya ye na mineraux ya tata na ye, na mineraux ya maman na ye, na mineraux ya famille na ye, ye akende kotekaka, akende kolandelaka Felix malembe malembe bisika tout Felix akokende, ye akende kotindaka ba Sheo Kitundu, akende kotindaka batu ya bango, atindaka ba Ruberwa, atindaka ba Nehemie, bofo bwatshi na naye. Pona nini baboma Congo? Pona nini bateka Congo? Pona nini Congolais anyokwa? Bandeko na nga, Epidemie ekoti na Congo soki nayebisi bino bokondima te. Ba congolais bakokufa bobenga bandeko na bino baliaka te. Diarrhee ya korel ya soki cholera ekoti lisusu na Congo te. Mopepe wana ekoboma biso te na nzala ya ba poubelle, na nzala ya ba fulu, na kolia malonga te, anticorps elemba, ba globules blancs, ba globules rouges esila na nzoto. Sikoyo tozwa mopepe ya cholera tokobika? Yaya bino bokanisi eloko ekoboma biso no ya liboso nzala? Eloko ekoboma biso yaya mopepe nano biso toko bika te bobenga ba ndeko na bino te ba na Kinshasa te boko sala semblant boye ndenge nini ba famille ya bino tout ba na poto na Kinshasa boala baninga te batikala te bobenga bango nao bayebisa bino lisolo ekoleka na Kinshasa te toko liana nde sikoyo te eh Felix aotoma Kabila pe ayabakisi ya ye likolo tokokufa kokufa nanga Congo ekokufa na moto na yo plus de 80 millions d'habitants gangster china rambo nanga yo omelaka mayi ya se na moyi oliaka otambolaka yo na enfant adoptif na yo wana na mwana oyo obota na mwasi na yo mokolo ya libu kolala pe bokufi po etuluku ya bato nyonso oyo obomi bango mpe na president cour eh, bino bato boyaka na ngonga ngongo ngongo ya lokuta eh. Nzambe akomona bino bokoleka boye te Nzambe amoto ya lokuta te o se manque pas de Dieu Nzakomba afola nge etongi ya nye. Bandeko. Sikoyo bato balamuka ye. Bino bato bolobaki mama Ocean olobi te nalobaka pamba te ndeko na ngai nayaka nde ko avertir bino te na interpelaka nde conscience. Ngai nakomono ekokita na se yoka se bakoluka ngai pamba pwani bakoyebaki makambo na bango nalobaki ya nde ya se ya solo baotuna yango makambo oyo zoba oyo ayebi yango ndenge nini nyama oyo azoloyeba yango ndenge nini bango nde banyama mpo ngai moto ya mayele napomolaka bango bandeko na ngai. Lamuka soki tokolobela yango mpo na nini ekoki ko perdre position nango te. Tala lelo Lamuka eke ezala plateforme. Bandeko na nga mpo na biso toyaka kolandaka makambo na ye nde ya Kabila amoni qu'il faut tosala force moko boye. Est-ce biso tozangi force? Ndenge totamboli boye tozangi force? Toza na peuple nsima na biso te. Toboyaki mpo na nini? Soki bake kosala plateforme oyo ebimi lelo, plateforme oyo ebimi lelo, Lamuka ekomi plateforme, bakoluka president, bakoluka secretaire general, bakoluka ba makambo ba okiliko ba etablir bureau. Sikoyo boyebisa nga president akozala nani? Moïse Katumbi to porte parole Felix, secretaire batiela biso Fayulu te? Wana ezali façon ya kolinga koboma malembe malembe mwana mboka Fayulu Madidi. Toyebi ba Congolais te, ba Congolais bazalaka mitema malamu te. Yo kasi ba misusu wana bao boma nga ba nani? Eza kaka batu mususu oyo tolia na bango te. Ba moni eh Ocean de la presse eh, Ocean de la presse bako lobela ye, Ocean de la presse ba talela ba Congo, Ocean de la presse ba talela base ba na base ye, Ocean de la presse ba talela Mbandaka, Ocean de la presse bao tala ye kuna na Gombe, Ocean de la presse bako tala na Kinshasa bako tala Ocean de la presse, na Kasai oh, na Kolwezi oh, na wapi. Batu bako boma nga misusu kaka batu wana toko lia na bango te. Ba kasi nde nazui mbongo ebele. Oyo loba na ngo ata lutumba sima oko yebana ya nde ngambo. Koyebanaka te na eloko te boko boma ndeko na bino pamba. Angola ata toko pesana mbote boye ocean ça va osalaka musala bien ocean fa wadji faut komona nga na kote toyebi bino ba congolais toza très prudent toyebi ba congolais malamu motema congolais ya moyindo lokwa poso na ye congolais asepelaka na ndeko na ye akende liboso te congolais asepelaka na ndeko na ye bakumisa ye te congolais asepelaka te batanga kombo ya ndeko na ye ke mwana mwasi aosala musala malamu te motema ya congolais bali kobeta Kpukpukpukpukpukpukpukpu pona batangi nga te mais est ce que soki bozui ata leader moko na Congo pe bino nionso botomboli eyali mabe? Yango tozali koloba ete tozali koboya lamuka te tokoki koboya bango te po biso nionso tozali na kati ya lamuka. Lamuka qui dit peuple congolais po udps ekweyi. Lamuka qui dit peuple congolais po udps ekweyi. Tango tozo mona lamuka tozo mona ba pionniers nioso wana ba telemi il faut to respecter bango baza mibali ya solo bazali basi oyo pe ba accompagnaki bango lokola biso nioso toza na kati ya lutte ya lamuka parce que tozo bunda etumba wana tolamuki ba mama Eve bazaiba ba telemi biso totelemi ba mama Justine ba telemi cause eza kaka moko ndeko na nga mama Mungala tanga alobaka na cause ezali moko po ete tolamuki tozo bunda etumba ya Congo. Ce n'est pas dit po ezala bino bato bolandaka biso, ezala bino bato bozo sunga biso na France, na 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 mboka ya Guy Lompinga na na South Africa, na na Angola kuna epai ya la reine Queen, bokeyi kuna na Etats-Unis d'Amerique epai ya la patrona mama Chantal Ayawo, mama Sylvie Mbenza bazali, mama Mireille Molongani ya ya papa Godard, mama Mboyo la femme puissante bokila lokole Fampekato, toke kuna na Centre Africa epai ya ba mama na nga Adjawa, hein, ba mama musulmane, assalamu alaikum, ba mama ya Centre Africa batelemi. Toke kuna na ba Tchad ba bisika nionso bazo benga biso bato bayali bayike moyen natanga bino nionso yali te ba ndeko na ngai bato wana nionso bako bunda etumba nini ya Congo bato wana tout na Belgique bako bunda etumba ya Congo bato wana tout na ba Allemagne hein bako bunda etumba ya Congo hein mwana na ngai Fariana hein mama Fariana mokonzi ya ba mama ya ba Kabelo hein na fondation Bilive bako bunda ka etumba ya Congo tanga kotinda mwa mayi Eyali kobunda etumba ya Congo. Jolie Kiyedi ma copine kuna na Canada tanga kobunda mwa etumba eyali Congo te bisika nionso bali boko bunda pona mboka na bino Congo. Boko kabela nga nde mbongo ofele tokutana na bino wapi? Pona bomoni ete mwana mwasi wana akosala lutte oyo lokola biso minoko eza nanu na mwa cadena oyo eloba Jolie Mubiala petit frère ya King Kester Emeneya na kati ya Fransa alobi lokola biso minoko ya kokangama na cadena oyo azui mwa makasi Tika totombola ye ata na kopo ya loso. Tika totombola bango ata na nini mpo bazwa makasi, ntango nzoto eyali makasi, bango bakende babunda etumba. Ebongo boni boni biso sikoyo tobumbomwa na biso mpo biso tokende ko detourner plus de 80 millions d'habitants, ba mama Lili Saya oyo bandimi risque na bango na bakolukaka bango kuna sikoyo na ba hopital mpo na nini andimaki azwa soins medicaux ya Ocean de la presse. Hopital na bango ekomi sikoyo anganganda na bato bakomi kopanzana panzana. Eyali mpo na Congo te. Ye Congo ya bana na ye akomi na insecurite wana mpo na bana na ye si mpo na Congo. Bongo sikoyo bitumba boye yo bolole ya police ya batinda yo balobi kende koluka moto ya bongo yo mpo yo boma nga yo bafutaka yo boni? Yo soda oyo ti lelo la sokoto oalili kaka na mbongo moke okoluka koboma ndeko no mpo na nini? Bandeko bato ba udps ngai te. Sekele oyo nalingi napesa bino oyo etumba udps omoni balei mbongo balei Ngai nalingaka koloba likambo ya lokuta te. Bango moko babengi Ocean, likambo ezalaki boye. Tobengaki tata mokonzi ekolo, papa wa biso, le garant de la nation, toyebisi ye, tolobi ndenge toali awa, bako proposer biso mbongo na moloki wana, Joseph Kabila Kabange. Kasi lokola ba deputes. Bali mpenza na kati kubianza te eh? Yo sunga ba depute na mwa eloko moke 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 mpo bango bapema, moyen ba corrompre bango ezali te. Eyali lolenge moko nga mpe nayebisaka bino te. Nabi bakoki ko corrompre ngai lelo mpe nakei eh? Ata bofingi ngai ekosala ngai eloko te mpo ngai mpe na na posa mpe akatuku bianza wana naliya nazala mpe mwa kimia. Ntango okozwa mpe mwa lisungi te okotengama. Bofengolaka moto te. Bango babetaki mbele pa tata mokonzi wa ekolo, bayebisi president de la republique, le garant de la nation, Felix Tshilombo, papa e, awa oyo oyoki bango balobi toyebisaki ye na asi bolandaki depute wana maloba na ye abombaki yango, nga sikoyo na pomolela bino yango pe solo wana koloba bango moko bayebi po bango moko babengi ngai bayebisi ngai mama e tolobaki na tata mokonzi ekolo Biso kaka tokobianza ebandi ko circuler. Kasi yo pesa biso mua ndambo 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 oyebi ba deputes bana nzala eh. Parti ya udps eya penza na misolo te lokola bato ya lamuka eh toloba solo eh na ndenge ya mabe te bato ya lamuka bana misolo ba bango eh kobanda bie bango tout wana bana misolo eh pe bakolala mua kimia kasi udps elaki parti ya peuple peuple nde abandaki kolesa ba lokola kaka ocean boyani eloko te asengaka Jolie Kiyedi mua tinda mua kisi Freddy Masini tinda mua kisi mais banda pe alakaki ako monana te, Arthur Ndombasi tinda mua kisi banda pe alobaki ba pesa ye kombo, Arthur ti lelo abungi biso na telephone. Bosalaka nde boye te ya mabe. Sikoyo bango bazeli bazeli komonana te, mwana mboka Joseph Kabila apesi 30.000 na mutuka. Omoni bisika makambo ebebi? Biso tozeli yo tata mokonzi, yo olei. Kitisa pe la nini? Yango tolobi Felix akokoka nde kokabola bassin ya mayi te. A egoïste, kote katuku bianza. Ye azwi mbongo alingi ko liberer te. Sikoyo boko bunda etumba ndenge nini? Bunda etumba na baninga baliaka ndambo ndambo. Ba deputes bazwi misolo, tango bazwi misolo eh nani a voter, nani a voter, nani a voter, tango batieli bango basali nini? Eh to voter tozwa ba 30.000 te, biso pe tosomba ata nte na mapangu bana na biso pe bakufa to kutu tokokufa kaka. Bo to ye aliboko alia, Marc ake kolia bongo biso tolia te? Nde omoni ba deputes ya udps baliaki. Tata wana alobi ocean ye tolei po mokonzi wa biso pe aliaki yango biso pe tolei tokabolaka ndambo ndambo egoisme ezali malamu te nde tala tina bandeko ba udps oyo oyokaki kolela ekoti ba oyo babuki ba ndako ya bato bazali kolukisa bango po bakanga bango parce que ezalaki likambo ya kati ya libota bakokaki kobimisa libanda te. Nde tala ntina oyo toye koyebisa bino maye mazali koleka. Mwana mboka Fayulu bake Etats-Unis. Liloba ya suka tata mokonzi akokutana na bango. Mais plateforme oyo Lamuka ezali kokende nango kosala tolingi toyoka te. Ata ko sikoyo ba accepter balobi plateforme mais to soutenir Martin Fayulu ye akende nanu po ye azali. Mais lobi nango soki tosololi na Felix et que Felix azongi na ba raison na ye sikoyo tolobi tokende na procedure ya president na vice president po Felix amata akita yango nde ekosalama Felix akoya na lamuka Felix akolongwa na ba lie ba bango akoya na lamuka boboya bondima lelo te lobi te akolanda bato ya lamuka po aza lisusu na makasi ya kosala te ou akotika bokonzi biso moko peuple tokoya kozua sikoyo soki lelo mwana mboka Felix aye basololi Eke makambo bayokani. Tosali front commun. Toye kobengana ba Mwanyarwanda. Tobengani ba sasa Congo bakeyi. Sikoyo tango tokotikala bokosala boni mituna ya mboka bino. Na awa nde nasukisi. Nzambe amona biso nionso. Merci na Kabuya l'homme puissant azalaki na sima ya camera. L'imbattable l'incontournable. Merci na Pape Dieu directeur ya recherche pe strategique. Merci na sango mokonzi paris ya b'emission ba ngai merci na bino nionso bisika nionso bozali penza ocean de la presse alingaka bino tala tina atako na mua nwenwe mais alobi apesa bino ba sango ezali koleka mbote mingi na ba congolais Felix tozali kozela yo bato ya lamuka tolingi bozala mitema malamu po ete bolakisi biso mua bizaleli na bino ya mabe ya kolinga kokima pe tango omoni bisika okendaki Moïse Katumbi okpayi bozongi solo ba Francis Kalombo yango toboyi plateforme wana tika Nzambe amona ba congolais bisika nionso bozali kata ngai ocean nalobi tokokutana na bino mikolo mizali koya bye. ABC One Television, ABC One Television, ABC One Television, le leader en actualité.